Soki nzala eleki ye mabe, balobi ekomama na Bible. Ah. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oh, oyo pasi yengo. Oh, oh, oh. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo. Matondo bandeko balandi ya emission Bayindo Bolamuka. Mbote mabota ma bino, mbote na bandeko yonso bokolandaka biso awa na Republique Democratique ya Congo. Mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpo na mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabota ma bino na tina se yoko koluka kozongisa Conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo kouta mwa ntango moindo azali kotambola na kozanga conscience. Yango moindo alei na fulu, yango moindo alati na ba sous-vêtements ya tombola. Na mokuse, moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina n'esongi ya nzila Mfumu Kuzu kia Muzala Mpanda na Ngola bayei lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Mpo nini te bangunza kati na religion africaine Vutuka Mfumu Kimbangu? Bayei lisusu bongo kozongisa Baindo na esika babungela. Tala ntina manaka ma biso makobiangemaka bongo, Baindo bolamuka. Tokokoka te kobanda masolo na biso ya mokolo mwa lelo sans pour autant tokabola lisusu mawa na bandeko na biso ya Goma oyo bazali bongo kotungisama na, na, na volcan Nyiragongo ezali ko, kotia bango mpenza euh, na eta mosusu. Tokaboli mawa na bino bandeko yonso babungisi ya bango bandeko, babungisi ya bango bisalelo, babungisi ya bango ba bien to biye ya valeur. Tokaboli mawa na bino mpe tolandi lelo na, na bitando bazali kokoba kobimisa mpo volcan azali kopromettre lisusu kotindika lisusu ya ye bipale, kasi ata na mosika tokaboli lisusu mawa mpe tozali kocompatir na bino soko tokodefa ata nkota ya bapaya. Matondo bandeko balandi, ndenge tomesani koloba biso liboso na bino eyalaka be kozongisa conscience ya bato. Conscience ya bato bayindo bolamuka, bakolamusaka be moto azei na mpongi, bakolamusaka be moto azei ya kolala. Soki ozali na mpongi te, soki ozali ya kolala te, bakolamusaka yo te. Bayindo balala mpongi ya nkufa, mpo ata moto ya kwiti aninganaka. Bayindo balala pongi ya nkufa comparable na ebembe. Bakolatisa ye ntango mosusu elamba atikalaki kolata te mpe kokanisa te na bomoi. Akoningana te, akopesa lisusu ba droit te, bakosalela ye yonso oyo bato bazali na bomoi balingi. Aya alobaka bakokunda ye na mboka, atikaki mbongo bakokunda ye awa. Akoningana te. Ye azalaki kolinga na ye ba veste ya pembe te, te bakolatisa ye veste ya pembe. Biso tolobi fo balatisa ye veste ya pembe na sanduku. Atikala kozala dirigeant ya chorale te to ya, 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 ya fanfare militaire te, me bakolatisa ye baga ya pembe. Akodeklare te po esi akomi ebembe. Yango wana moyindo, yango wana moyindo, ba anti valeur ezali kozwa esika moke moke, ekomi mpe ba valeur na bomoi ya bato. Moyindo alobaka na ye te, moyindo atalaka na ye kaka. Telema na ba na ba na ba banzela ya minene, omona ndenge nzete bwa ya bayindo ezali kobima te ebembe nano bakundi te, bakomi kokabola biloko na ye ya ndako. Nzoto wana elali mpamba, ekomi lokola Morceau ya bois, eteni ya nzete, eko revendiquer te, eko discuter te, eko declarer te. Bazali kobwaka bana na ye libanda, nzoto wana inactif. Ekoloba eloko te, eko declarer te, ekosala eloko te. Ndenge moko na bayindo balobaka na bango lisusu, takoloba nini? Bato nde balobaka, baye bazali na bomoi nde balobaka, ebembe kolobaka te. Bakomisa moindo ebembe. Bandeko na ngai, naalaki na, na plateau nani songi nzina fumukuzu ke munzala mpanda na Angola. Na, natuni bino bandeko balandi, est-ce que kaka nde biso esengi toyeba ke Tata wana aze mayele bapesi ye likabo ya kotangisa bayindo est ce que biso kaka nde faut to comprendre yango te mais mais nazali kokoka ko discerner te bolimbisa ngai na defaka ata nkota ya bato wana bayindo lelo eza facile tolobaka yango plus de 9 millions plus de 9 millions de morts na guerre ya est guerre wana eza mpo ya nini mpo ya bomengo ya ngambo wana te moto akoloba te bayindo balobaka te décision eza te décision eyalaka te ba anti valeur nde ezali kozwa ba valeur na bomoi ya bato. Nazali kosolola na ndeko na ngai moko abengaki ngai euh, à partir ya Lille esika bali bayebi toboyi to kotanga nkombo na bango tozali kokabola masolo ayebisi nga alobi euh, Ndeko Ndombe est-ce que oyebi que ba film kaka ba production ebandaki na Nigeria ya ba film na bango wana soko ba, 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 ba film nigerian yango wana eye kobota euh, ba film pornographique na zone anglaise nde sika baye na Centrafrique to na Afrique francophone mpo bamema pe lisusu ba fille ya Afrique centrale tosi bakomi komema bango na mokili ya porno na ba film pornographique na banyama entre lesbiennes to bref bon, bon, euh, ba film porno ya homosexuel Mais soko okoti ozongi na kati ya ba mboka yango personne en parle. Bato yonso kidiba ba discutaka na ba futilite. Ah tipo wana elekaka na amer ah kuna bazalaka boye. Personne en parle. Na ba vrai problème oyo ezali ko préoccuper ba mboka ya bayindo, bayindo bakolobelaka yango te. Bayindo bakolobelaka yango te. Toalaki awa, totikalaki na mwa euh, soko tokoloba mwa elembo ya ezaleli ya bankoko. Matanga eyaka na mwa minimum ya respect. Matanga eyalaka na mwa minimum ya respect. Biso ze bayindo toyebi valeur ya nzoto ya moto. Mais botala moke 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 ndenge ba anti valeur ekomboli ba valeur e s'imposer oyo tolobaka euh, ba anti valeur nde ezali na, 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 na ezali kozwa engrais chimique ba valeur ezali kosouffrir ko, ko na malnutrition inconscience nde ezali kozwa engrais chimique alors conscience azali kosouffrir na malnutrition Conscience azali ko souffrir na malnutrition. Lelo botala naino soko bato bakufeli soit disant bato bazali na mawa ntango mosusu bakufeli elenge mwasi mawa kaka mokolo sango eye mokolo azongi mokili ya molimo. Baleli bangangi ngonga moko koseke kokota ndenge bato baza koya na pokwa wana, tosala na biso mwa tour ba kaka mokolo ndeko na bango akufi. Ntango mosusu mibale misato bakozala vraiment saisi na problème bango, souci ekoki elata, bakobouge te, mais la majorité bokokuta bango na pokwa, moto na moto wana kaka mokolo ndeko na bango akufi, nzoto ezali na ndako ya malili. Calcul ba programme ndenge ezali kosalemela, baso bakosalela yango na bar, bakoponela uniforme na bar, babandi kovote budget, kolia, ah, plante, ah, mobondo, ah, soko eh, antivaleur ekoma normal, ekoma normal. Matanga ekoma bisika ya bafete. Eyebana mokolo, mokolo ya enterrement yaka, on dirait bolukaki bose débarrasser na moto. Mais bankoko ya biso bayebaka badepensaka na moto ya maladi et non na moto esi akufi. Possibilité yali barécupere, babunda ntango moto azali na bokono. Mais chose bizarre awa epai na biso, ntango moto azali kobela, ntango moto azali kobela, ntango mosusu maladie oyo moto wana akufeli, c'est moins de 200 $, c'est moins de 200 $. Azangaki nano 20 $ eh, ya kokenda nango hôpital eh, asali automédication eh, amela oyo soko aspirine, algon, amela nivakine, amela soko eh, novalgine te te te. Ntango mpe akei lisusu na bacentre yango ya quartier, baantivaleur mosusu, moto asala centre wana, il n'est pas même soko médecin qualifié. Abandaki, babandaki na kobenga ye assistant, assistant, tititi ekomosinye biloko, akomi docteur. Kuna mpe bakolekisa ye ntango ntango batransfere bango boye na ebembe, bareanimaka mpe te kuna. Donc antivaleur mosusu oyo boyeli biso, ebembe bolekisa kuna na morgue, asimbi te. Do bakóma na jumelle automatique oyo etalaka battement ya motema ya moto. Do ndenge atalika oyo boye na ebembe te, bolekisa kuna. Même toyaki koloba moto wana, bokomona ntango mosusu maladie oyo ememi ye na nkufa ezalaki moins de 200 $. Donc soko bato wana base mobiliser mbango, oyo aye na 10, oyo aye na 15, 20, basauve molimo ya ndeko na bango. Mais te, azali kobela, abeli vraiment, abeli, aza kobima te. Me ndeni apona nini? Azwi ata badose mingi te, faut la prudent, mela mwa badose mingi bo eza noka malaria a changement ya saison. Moto na moto aza koya kaka donc aza kopesa solution ya kobwakela ya lokalo. Mais une fois moto wana akufi, dépense na ino kaka bakosalaka banda mokolo moto akei na mokolo bakokenda kobimisa nzoto, ntango mosusu ezi six fois montant oyo ezangaki ntango moto wana alaki kobela. Nalobi bien, montant bakodepense banda mokolo ndeko wana akufaki, oyo biso bakazongi mokili ya molimo te, mokolo bakobimisa nzoto, mbongo bakodepense, balambaka, famille eze kolala wana tongo pokwa, bamela, bakota na babar, ekosala ntango mosusu six fois ke montant oyo ndeko wana bazalaki nango ntango bazalaki kobela. Mokolo nzoto ebimi, d'abord mpo nzoto ebima, bakoluka cercueil ya talo, mpo il faut baprouve mpe balabala, basentir mpe ke bango balela ndeko na bango. Ate orchestre ebeta, fanfare mpe. Bon, mais orchestre kobeta deja na butu, fanfare, bongo kosala nini? Bomonaka te ebembe ya bayeki ngandi, ebembe ya batataki ngandi kuna na coin, fanfare ebetaka yango, orchestre mpe ebetaka, eza problème te. Ebima lokola tolembi moto na biso wana deja na nzoto ebembe, ekobima lokola tolembi ndeko na biso. Mais ntango alaki malade, alukaki 100 $, alukaki 200 $. A continuer kozala na mokili, bo continuer ko vivre ensemble na monde oyo ya mosuni, na mokili oyo ya mosuni. Bato batalaka distance. Abongo ah, yaze kobela umela ata ba dose unique te. Apona ah, nini alukaki ata alcool na ye te. Me mokolo wana ekomi bakomona lokola tosundoli ebembe na biso. Bato fo balia na calcul ya matanga, bato fo balia. Nzoka nde na bokoko ya biso ezalaki nini? Soko moto moko akufeli na, na quartier, bato ya njonga njinga ntango bazali koya korendre ye visite, moko na moko, moko na moko azali komema eloko oyo azali nango na ndako, kopo ya madesu ati, mafuta ya mbila ati, masango ati, sukali ati, fufu ya manioko ati, nini kopo ya wangila, aze na bilanga ya pondu, koni, mpo bayebi moto ya zwi likamo ya kufeli afandi aze na se, aze na se ya kofanda. Bandeko na ye ya njonga njinga, bandeko na ye ya quartier, ba voisin ndenge tolobaka yango. Soko bolandaka mateya ya Nsongi ya Nzila, alobaka soko voisin azali na motuka, kotia yango motema ketu te, kotia yango motema sopiso te, ezali ya bino na quartier. Mokolo mosusu crise ya butu, posa ya kobota ya butu, okotoke voisin. Donc kopasola milangi te na nzela mpo bapne na ye toboka. Kolinga te erosion esalema na nzela mpo azanga nzela kokotela motuka te. Sepela na bozwi ya bato eutaki bonkoko. Baza kokenda kotala moto akufeli, moto na moto azali koya, bamisusu bakoya na bassin ya monene ya masango ya mbuma. Ndeko wana kobanda koyamba bato ntango mosusu adepense eloko te mpo bayebi azali na mpasi. Me lelo ekomi contraire, moto alandi yo na matanga, yo fo melisa bango. Awa aza moto akolanda na matanga te, ka bouteille moko banda tofandaki na bar mo afandiselaki biso nini. Vraiment banti valeur moke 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 ezali koya kozwa esika na bomoi ya bato. Moto akufeli, il faut amelisa bino bato boye kokabola mawa na ye. Moto azali na mpasi, cotisation effort bato basalaka, ebembe wana ezala au top. Babenga so babenga bango banani, bagarçon bango komema bibembe bo kombo vraiment na nango te, kombo na nango te. Fo balouer bagarçon wana. Naoka mpe bakoma kolouer soko bato mpe balelaka, nayebi te. Point d'interrogation, mpo esala nini? Tolobi elembo ya motuna, point de anti valeur, anti valeur. Mabina ekobinama na matanga wana, soni te. Ezali na bamama bakola bakoma koya kosala komedi na bamatanga, esika bato bazali na mawa, esika bato bazali na mpasi. Akosala komedi, akosala théâtre soko ya mangobo, soko ya, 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 ya zwezwe, bakoloba babétise wana mpe na, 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 koto bato bazali kolela kuna. Bato nyonso batekaka bazododo njonga njinga bapusanaka na bamatanga mikolo wana, bamesa na bango lokola apeyaka kaka soko portable ekopusana na bisika ya matanga. Oza kolela, oza komela, oza kolela, oza komela. Nani fo asilisa fléau? Bisika bomonaka toyaka kointerpeller autorité ya leta, bakambi ya mboka, bokonzi ya nswa eyali elembo. oyo balatisi yo mpo na bien-être, mpo ya bolamu ya bato. Yango wana bokonzi, bokonzi, lolenge ya kokamba to lolenge ya kokonza, mot composé bo oyo eza lokola lolenge na konzi, kokonza. Yango wana bokonzi te. Nani akotala? Nani akoloba te? Ebembe wana elali ndenge topesaki ndakisa na ebandeli ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo, basala nyonso balingi. Soki bakosokola ye liboso ya bana na ye, akodeklare te mpo ani botiki nga bolumbu liboso ya bato ebele. Na bato oyo ayaki koyoka soni, akoyoka lisusu soni te mokolo wana akomi kaka nzete balalisi. Nde wana moyindo. Tomitunaka te mpo nini epai ya baloposo mosusu esalemaka boye te, epai na biso fo esalema boye. Bato bazali kokenda cimetière likolo ya mituka. Système yango kutu esilaka, tokolike na periode ya general Celestin Kali. Mais lelo phénomène wana koyemba betise, komata likolo ya mituka ezongi. Ntango baza koleka, baza koleka ba sous-ciat, baza koleka ba ciat, baza koleka ba district, baza koleka bakei torse nu likolo, bazali koyemba de n'importe quoi, kofinga bato, kobamba banzete soko bakoko baliaki basombaka na cimetière, bazali kolia likolo. Mboka moko ezali kolakisa ke Nzambe apesa yango mokongo il y a de cela des décennies et des décennies. Ba-anti-valeur ekomi normal, totikeli yango espace ezwa esika et vivre normalement, et vivre normalement. Bato bakei cimetière, mais kuna lisusu na cimetière, donc eza esika bakei kobwaka nzoto ya ndeko na bango, bakei kobwaka basusu akoya kokotaka lisusu komonaka lisusu esika atikaka ndeko ne. Mokolo moto mosusu akokufa, bakundi na cimetière wana, akoki aloba e biso mpe totikaka ndeko moko ke e nakoyeba lisusu. Ba-anti-valeur. Est-ce que bankoko ya biso babwakaka te? La preuve en est, bakundaka kutu bakonzi, bati nzete, baloni nzete ya bois noir oyo ekolakisa esika bakitisaki mokonzi. Bazali kotia na bilembo ya kozala ya moto, télécommande, esika bakoya kokota contact ntango soko esengi, soko esengi. Ba-anti-valeur te. Chef coutumier azali koteka cimetière ya bankoko ya ye, kozala na bango elembo ya existence ya baprédécesseur na bango, ateki. Leta mpe ateki. Leta mpe ateki. Bandeko balandi, tolobaka bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Bolandaka biso sans tendance et sans parti pris, mpo bato balingi tosala lokola bato nyonso. Ata émission oyo ya grand sapeur aleki, osentir te. Mais ntango ba grand sapeur baleki, batei nini? Batei nini? Ntango olati jeep, olati jeep, otei nini? Antivaleur mosusu te. Tolobaka soki okoti na YouTube, soki ozali kotala biloko ecaptive bato na bandako, na bachaîne ya télévision, distraction, belema d'inconscience oyo ezali kozwa engrais chimique, musique. Na musique congolaise, mwasi abinaka moitié nu. Mwasi oyo quelque part alukaka azala émancipé, mwasi oyo quelque part alukaka égalité. Ye moko ayebisaka mibali ke naze septième bête après les crapauds. Naze chose. Ata orchestre ya, ya, ya basakombi ya loso mwasi akolata boxer atiki libumu libanda na soutien ya pamba azali kobina abimisi motoki ata na baorchestre ya sakombi ya loso bantivaleur bantivaleur Nesongi ya nzila Mfumu Kusu Kia Muzala Mpanda na Angola batelemi mpo ya kokoba misala ya 1921. Bakumbeli baindo pembe na epelo tableau na craie ayei kotangisa baindo nini nsiku mya semono anza notus perdi Lolenge Tata akeli likolo na nse akelelaki mokili. Ndenge nini biso mpe tokoki kozwa valeur na mokili oyo ya mosuni? Te. Bon, ti valeur se developper ekota na ba secteur nyonso ya bomoi, ba secteur clé ya bomoi ya bayindo. Na ngambo ya science, na ngambo ya science ba anti-valeur. Na ngambo ya politique ba anti-valeur. Moyibi ba changer yango kombo détournement. Une façon ya ko embellir ki moyibi. Te topesi yango espace. Moto ayibaka moke nde anyokwamaka. Moto ayibaka mingi ba protegeaka ye mpo eza ekope. Ba anti-valeur. Ba anti-valeur libanda ya nsiku. Moto aza ebembe. Moto aza ebembe. Bakozwa petrole ya mwanda de siècle de siècle. Ba mwande kidiba bazali kotala boye. Or, ntango tozali kozila mpe chef de l'etat aloba te bokasi ya tata eza ebana. Tolandaki ne songi ya nzila fumu kuzu kia muzala mpanza na ngolo. Biso ko biso peuple tozali conscient. Biso nde tokokata ba contrat mosusu oyo ba dirigeant na biso basignaka mpo ba dirigeant na biso bazali lokola maboko lie ligote ligote. Eza pasi, eza vraiment pasi. Lelo soki okei na na bopito malade aza client, malade aza client. Toyebi te soko na serment d'Hippocrate yango basalaka, toyebi na mikili ya libanda ntango mosusu médecin ye ayebisi deja famille espoir ezali te mpo na ndeko na bino na, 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 na stade oyo akomi akovivre lisusu te soki asilisi ntango mosusu semaine oyo toyebi te mais tondimi te mais soki azali en face ya malade azali koyebisa malade wana il y a toujours de l'espoir prends courage te koleka ça va passer ça va passer epai na biso awa antivaleur c'est le contraire surtout soko boye na moto na hôpital azali deja ya kolemba azali koapparaître ko, ko faible wana mpenza nde esika bakotraumatize bako bino wana mpenza nde esika il faut balakisa bino que donc soko botraine azali kokenda donc bautilize deja soko stress oyo bino boye nango soko depression bino boye nango mpo bamate bino sikawa davantage médecin azali kodramatize maladie ya, maladie ya patient na ye deja etana eza critique soki osali erreur okotika mokili kala te ekomi commerce na bacommissionnaire bakoma na bopito ya minene na bacommissionnaire bakoma e lelo bayebi Ke ba infirmier yonso bazalaka na ba sac na bango na mikongo, ba pharmacie. Nayebi te bakisi mosusu esengaka malili. Nayebi te baka na ba ventilateur na kati ya ba sac to baka na ba na ba, ba split na kati ya ba sac na bango batiaka na mokongo. Te. Koloba pe te ke nakokenda kosomba kisi na nga libanda. Negligence ekoti directement na, na malade na yo. Bakosimba ye te, bako negliger, akozala eh, soko traite moto ya suka po yo oza orgueilleux, olingi kolakisa bango yo moto yo kobongisa mboka oyo. Soki olobi ekoki etambola boye te, batuni yo nani? Tieki yo moto akobongisa mboka oyo te. Topusani, topesi banti valeur esika, topesi inconscience esika. Inconscience est vrai na kati ya bato, c'est normal. Na ba parking tout le monde oyo batekaka na ba parking, ba maman, ba bilenge nyonso bayebi ke wana était grand voleur, maître ya moyibi ya parking oyo Kingandi. Tolobaki yango na bamanaka eleki. So bayibeli yo koto, bayibeli yo na ngambo ni, bayibi nga na ipe na ngambo kuna angwalima ya koto oyo kombo na ye Kingandi, bake koluka yebi etant mosusu mpe biloko na ye emonani. Meme le policier bayebi ba, ba, ba mode opératoire ya, ya bato na ba parking. Bayibi yo na Victoire, esika liboso bakotuna bayibi yo na Victoire na ngambo nini? Ote bayibi nga na ngambo kuna kuna, nani opera bokenda koluka base ya Kingandi. Bayebi na bisika oyo bakendaka koexamine to kobomba biloko yango bayibaka naino. Bayebi te. Topusani, topesi yango espace, ezwa espace evivre moke moke malamu. Bolamu ezali koseloigne, mabe ezali koyingela, mabe ezali kozwa esika, mabe ezali kosala loi, mabe ezali kosala loi. Travail manuel na etelo biso toyebaki la mingi eyaki kombo travail manuel, travail manuel. Lelo okoka travail manuel, basengi bato baya na basavon. Travail manuel, moto aya na mbongo. Antivaleur, antivaleur. Naseki il y a 2 jours passés, ntango biso tozali kokola, yaki na moninga moko, en tout cas eza etando minimum ya respect, kotenir biso rigueur te. Nalobi yango na ntina, en tout cas nayebi te niveau na ye soki ekokaki koala 4e primaire to 5e primaire. Bango mpe bakoli na famille normale, bafamille oyo aliki atikala ne kolota ata te ndoto alobi deux mots na français ndenge biso tu toali. Donc nalotaka ndoto ya lingala bomoi na nga mobimba, nano nalota ndoto ya français te, nano nalota ndoto ya français te ngai. So bino bolota wana bino, nga nalota bandoto tu nalota, so nalota 14640 ndoto nyonso ya lingala. Sikawa abali, aboti, tofandi esika moko, aza kos'adresser na mwana na ye na français. Alobi 4 mots, mwana wana acorriger ye 4 fois. Mwa mwana ya 4 5 ans ya mwasi. Nazwi courage lokola c'est un ami de longue date, nazwi courage ya koloba na ye. Ngai na biawa toali na République démocratique ya Congo, na capitale na Kinshasa, monoko eza domine, eza nkoto oyo biso nyonso toyebi, tokoli nango, lingala. Mais ce ezali kodéranger yo te, mo nyonso ozali kodefa ya kota ya bapaya, mwana na yo azali kocorriger yo, obongo kosala nini? Ekomaka ndenge wana, fo mwa français mpo bana mpe bakola malamu. Tala raisonnement, tala mental ya moto. Il faut mwana akola na français mpo akola mwa malamu. Mais na France baclochard baali, mais babotami na français na monoko. Na France ba SDF baali na français na ye kaka wana, ze SDF. Antivaleur. Ofandi, bozali koyoka politicien aleki na émission politique, alobi bato oyo barêvaka tokabwana na mondele eza erreur grave. Developpement na biso ekoya epai ya mondele. Soko kaka otuni ye mboka nini ezala developpe na mboka mosusu, mboka nini eyala developpe na mboka mosusu, awala na reponse te. Yango bomonaka mpe bakimaka biso ntango tozali kosolicite ba emission, bazali kokima mpo bango balingi ba emission bato bako bako accompagner ba vision na bango oyo ezali ko rendre bayindo ba inconscient. Bozali na bus plus grave ntango mosusu na yas ya 16 place sprinter ya 16 place moto moko atelemi bien aimé Oh. Mais bino mboka ngo ntango moko boza koloba soko corona yoka eyalaka yoka corona eyalaka me ndeni moto moko boye soko ana tuberculose akoya koloba na bato soyi ekimela bato te koloba te soki olobi seke moto na ye eze kotumba yo eze mpasi Nalobaka tolelaka na kati ya ebale, mwa epinzoli na biso emonana eze te. Tolelaka na kati ya ebale, pinzoli na biso esangani na mai ya ebale. Koloba eloko te, me na moto akumba mokanda wana mpa na ye bateyaka na nzela te. Eglise chaque avenue ba eglise 4 5 6 eglise na avenue moko ya 40 50 parcelle okokota na eglise moko bazali soko 8 et demi ya bato me baza na 4 bafle ya monene batie instrument oyoki ampli ndenge ezali kobeta boîte de nuit ekosa boîte de nuit ekosa te soki olobi oloba moto ya yezu yoka ezali kotumba me bomona nani azika na, na moto ya yezu ye moko na kuluzu azali komona ndenge bazali kobeta zeke na elamba na ye akoka kotindela bango moto te kaka yo na république démocratique ya congo nde okoya kotindela bato moto na nkombo ya yezu te ezali ba anti valeur topesi yango espace leta asali mibeko ba tapage nocturne veillée sonorisée lelo bato bapemi moke mpo na couvre feu me mobeko wana ezala respecte te ezala respecte te bakangi jeunesse en otage bakangi jeunesse en otage Lundi, eh, culte action de grâce. Mardi, culte sapeur l'hypopète. Mercredi, eh, culte de genoux. Eh, jeudi, eh, culte soko prière, torse nu. Eh, vendredi, marathon soko te lundi lisusu. Nzokande, jeunesse ya lelo elikya ya lobi. Espoir ya demain. Mais jeunesse wana soko akangami na eglise te, akangami na bar. Soko akangami na bar te, akangami na ekole. Akangami na ekole. Bokosala constat que bato oyo yonso baza kobima lobi na néant. Babimi mpe na eloko te soko na, na donc bokosala constat que bato oyo yonso bakobima lobi maboko pamba, babimi inutile na société, babimi lokola bato bayei lisusu kobandela. C'est-à-dire na moto asambelaki akangemaki na église akobima inutile lobi, mandefu ya pembe bakomi kokanga ye ndoki na, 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 na quartier, bakomi koseka ye. Ba bilenge mpo bakoya na eglise lobi bakomi kolingela ye boule, batia ye mopanzi. Voilà. Mais bosala experience, bosala experience, botala bato oyo misato baoyo bakangami na eglise, baoyo bakangami na, na kelasi. Mais tokosala naino entre parenthèse, bayindo kozanga bonzambe ezali kozala ebembe. Batangaka mpo na kokela misala. Bamboka yonso. Chine atangisi bana na ye na nkota na ye, na ba ecriture na bango, bakeli misala. Lelo Chine azali ko coloniser mokili, marche mondial efandi na Chine. Ba mboka yonso, Russie, Coree, partout. Kaka be Afelika, bayindo, batangaka mpo bakenda kosala demande d'emploi. J'ai l'honneur. Dejà soko bokomi na, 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 na ba 4 ans des humanités bakomi kolakisa bino ba sorte ya ba demande d'emploi ndenge bakokomelaka ba mikanda wana disposition ya ba lettre wana moto asali soko eh, 18 ans ya kotanga ntango asilisi mpo azwa mosala il faut piston mpo azwa mosala il faut comme homosexuel bongo mpo nini alekisaki ntango nyonso na kotanga donc bato bazali kokenda te kosala maye batangi bazali kokenda kosala na bapratike mosusu il faut babenda na loge eh, aza na baparent na ye nde akota kuna eh, akoma mobali akoma mwasi ya ndeko na ye mobali nde bakotisa ye na société soko na basociété soko ya communication soko basociété nini me atangaki mpo nini banti valeur eyebana la majorité ya misala nalobi bien la majorité ya misala mwasi mpo azwa mosala surtout soko azali faible il faut bachef batambola likolo na ye dossier na ye niveau d'étude na ye ezali koloba eloko te ingeta bato mosusu babia wana basi ya bazoba boyebi te bakomaka na niveau nini ntango mosusu mwasi acede boyebi te ezali ba anti valeur oyo ekosenga appui ya mondele te mpo tovise nini ezali kosala bayindo bazala ba inconscient mpe inconscience totikela yango espace topesa yango esika ecolonise conscience lelo conscience ya bato eza ecolonise conscience ezali kosouffrir na malnutrition mpo inconscience alei engrais chimique avimbi aza nourri très bien cultivé très très bien cultivé oza kokoka na mosala moto asala 78 mois 122 mois impayé mafuta batransport azali fidèle 128 mois d'impayement mais moto wana azali fidèle au travail ayaka avant 7h30 abandaka 7h30 asisaka mosala soko 16h30 na suka ya bato tu mbongo avivaka okokaka azali locateur atangisaka bana azali na bana ntina université te bakeli bainstitutionnalise babeba mabe eza institutionnalise mabe ezwi appui ezwi misisa bandeko balandi moko na moko azwaka ntango ya kokanisa moko na moko azwaka ntango ya kokanisa ntango yo otekaka mafuta ya mbila mpo trompe vigilance ya bato mpo trompe vigilance ya bato ozwi kisi ya saint glace otina mafuta ya mbila mpo kosa bato eza ekenzo kasi yo mpe kuna ntango okende kosomba madesu bakotekela mpe yana te bazwa trois mbuma ya madesu ya pete eh, basekaki yango soko mpa mama wana na zigida bati likolo esika kotokela yo yana yo mpe kuna otekeli eh, ndeko na yo yana yo mpe kokenda kosomba fufu batekeli yo diata bazwa eh, fufu moko ya, ya pembe basopi likolo ya fufu wana ezali kobenda mwa nzoi ntango yo osombi batokeli yo diata fufu eza bien kenda lamba okomona a ah, mama yo moko kaka kenda olamba okomona kasi okomonaka ezali diata mama asombaki mafuta mbila na likanisi ya kenzo anyongi anyongi mpo na nini mwasi oyo asali ngai boye mama oyo batekeli yana na makala ya pasi. na courant existaka te na mboka na biso. Banda bandaki kotokisa bana bazali konimba, bolala te, kala te biloko ezali kobela, madesu, mabanga. Mama wana abandi konyonga, aza kotala bana batikalaki nzala depuis tongo, bana bakomi konimba. Oriske alesa bana biloko elemba te, anyongi mama akokoya kosala nga boye, pourtant natunaki ye, atiaki yango mpe prix ya madesu ya pete. Botala ndenge nini bato baza ko se transmettre bilakeli. Bato baza ko se transmettre bilakeli, tokolobela yango na manaka na biso ezali koya. Mokolo mobimba bato balobanaka kaka mabe. Mpo na nini? Mpo to cultiver ba antivaleur. Loposo pembe malin qu'il est, asi atiaki finite na chambre à air. Akei ayebi tôt ou tard, tôt ou tard ata chambre à air yango ya, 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 ya caterpillar lokola deja finite ekotaki na, na chambre à air wana ekofinir par kosila mopepe quelque soit monene ya, ya, ya chambre à air wana. Yango wana lelo mondele acultiva ba antivaleur, acultiva ba antivaleur, ayebaki ke ndenge kaka atiki biso na état de pauvreté, état de pauvreté wana ekodeveloppe vol, ekodeveloppe criminalité, ekodeveloppe inconscience, ekodeveloppe égoïsme, ekodeveloppe koyinana, ekodeveloppe méfiance, ekodeveloppe corruption aiguë, ekodeveloppe nyonso ya mabe, nyonso ya mabe. Bato babetaka brique, il faut zalo surveiller. Faut abeta 40 sac, abeta yango brique, akobeta 20, amultiplier nombre ya ba brique, bango moko babengaka biscuit. 20 wana ya ye malgré ofuti ye mbongo na ye, malgré ofuti ye mbongo na ye, alingi ateka lisusu 20 sac wana. Abomeli yo mosala, ayebi te kotonga ndako ya etage, kotonga ndako ya ndenge nini te, atali intérêt na ye. Ba patron mosusu mpe ye kaka nde azala patron, mosala ko exploiter kaka ba travailleurs. Ye esika azali kosala, azali koyiba, azali konduka misolo mpo ye nde aza na droit à la vie. Bato basalaka pa na ye, ba pleurnichaka kaka nuit et jour. Location na location, location na location. Ba antivaleur. Lelo tolobaki tosimba naino biloko ya mike mike, tokotalaka kasi tokomonaka te, tokotiaka ka te. Ba antivaleur. Bandeko balandi, tobandeli, bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Botikalaka branche na Vuvamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya mpe ya mayele, etando ya yambo ya boyindo. Tozali kotala biso nyonso kasi tozali komona eloko moko te. Tolobaka ezali na biloko mibale ya kokesana, deux choses différentes, regarder et voir, kotala na komona, biloko mibale ya kokesana. Okoki kotala mozali komona te. Yango nde Songi ya Nzila aye kolakisa bayindo bayeba kotala mpe bayeba komona. Mpo na nini tokomituna mituna te? Mpo nini tokomituna mituna te? Bolanda ba clip ya ba musiciens na biso. Mais tikali kaka babinisa fille mpenza motaka bolumbu. Okomona ozali kotala etando bati soko moins 18 soko nini babale, c'est-à-dire interdit au moins de 18 ans, mais bati yango na 16 heures to na 17 heures. Est-ce que ba responsable batalaka etando oyo wana ezali supposé na yo wana oyo basisi mosala bazali kowela transport oyo ebele batekaka naino bakangi te mpo bachoke choke bato ya pokwa oyo bato ya, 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 ya wenze ya bitula te, me bati filme ya, ya, ya. Interdit au moins de 18 ans, bati yango na 16 heures. Interdit na bana moins de 12 ans, bati yango na 10 heures. Te moyindo akopiaka kalkaka kalkaka mal. Mondele atiaki biloko wana ba film, interdiction ya ba film na ba age ezalaki mingi na ba cinema. Eyalaki mingi na ba cinema. Bakotala age. Balobi te na programme oyo age oyo mwana akokota ta nzonga. Mais ntango boti na etando na télévision na 10 heures boti film interdit au moins de 12 ans. Na 10 heures bana ya mbola nini bakotalaka télévision. Lelo dessin animé bayebi kofuta hotel, oze kotala bana baze kotala dessin animé, bayebi koloba na masolo ya bolingo, bayebi kosala na caresse, bayebi kosala acte sexuel, ça passe. Ligne éditoriale ya ba chaîne ezali koévolue na inconscience te. Soki osimbaki kaka politique ndenge ozali kobima na plateau ya etando, anel akomi bureau de soko la police bosimba ye po asimbaki, alobaki, asalaki. Mais ya ntina, il y a des choses vraies, ezali na makambo ya ntina bato esengelaki balanda. Bon, anti valeur topesi yango esika na bomoi, totikeli yango espace. Anti valeur efande évoluer. Inconscience nde ezali kovivre na engrais chimique, conscience ezali kosouffrir na malnutrition. Bandeko balandi, bosufri tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo. Lelo tolobeli ba effet, mais biso tolobelaka loi ya cause na effet. Soko tuye toboki kobanda na kobongisa nzela te sans pour autant okanga esika tuye toboki. Ntango mosusu bozwi libaku ya kolanda biso, bolobi me apesi piste de solution te. Tokozonga, botikala branche na manaka na bino bayindo bolamuka. Tokopesa ba vraie cause oyo esali que ba pays, nalobaka bamboka ya Afrique nyonso ezali photocopie. Tozwi ntango ya kotambola bamboka nyonso ya Afrique photocopie. Nasalaki élément, nazali na Angola, ndenge nazali kolamuka na 6 heures, babala ya Angola ezali plein, oyo mpe bafandi na bacoin, batable na bango ezali plein na masanga. Ndenge moko na ngambo ya Mfua, ndenge moko na Gabon, c'est partout baphotocopie, bafulu na babalabala lolenge moko. Donc bokocomprendre que inconscience wana ezali très bien organisé. Bapays ya corruption ezali bapays ya Afrique. Mais nani mo corruption na bakota na biso epai na biso na lingala? Mo corruption eyali te. Ata olobi kanyaka te, ezali corruption te, ezali corruption te. C'est que bango nde baenseignant corruption. Mais tokokenda wapi na makambo ye ezali kozingela mabele ya Afrika? Soki nzala eleki ye mabe, balobi ekomama na Bible. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo.